Gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. Merci, merci Jésus. Alléluia, alléluia. Réveillons-nous, réveillons-nous. Tangu na biso ekoki, ngonga na biso ya mabondeli ekoki. Tozali awa pona mabondeli, tozali awa pona mabondeli. Lamuka, ndeko lamuka. Lamuka to bondela elongo. Nzambe malamu, nzambe na nkembo. Azana biso elongo. Mokonzi na bakonzi. Rendez-vous na biso ekoki. Yako bondela. Alléluia. Kolo akumama nzambe apambolama. Kembo lokumu ezonge pai na ye. Yende to belelaka. Yende to lukaka. Yende to zaliko. Ko luka manifestation. Poetaza déjà katina biso. Alléluia. Qu'il soit béni. Qu'il soit glorifié. Alléluia. Vous allez ko rappeler ndeko na yo. Vous allez ko rappeler ndeko na yo ete tangu na biso ekoki. Nzambe azamalamu azana biso elongo. Bandako pambola ye bisika ozali. Bandako netola ye. Bandako sanzola monene na ye. Alléluia. Gloire à Jésus. Rebro sotolobo. Gloire à Jésus. Jésus, Jésus, notre roi, notre Seigneur. À lui soit la gloire. À lui soit l'honneur. Nous allons partager. Nous allons partager rapidement. Rapidement. Nous allons partager. Nzambe malamu. Nzambe na banzambe. Mokonzi monene. Anetolama. Akumisama. Oui, j'écris à toi, mon sauveur, mon sauveur. À toi soit la gloire, à toi soit l'honneur. Nkolo na bankolo, nzambe na banzambe. Alléluia, qu'il soit béni, qu'il soit élevé, qu'il soit magnifié. Nzambe na nkembo, to netoliye, to pamboliye, to sanzoliye. Azamalamu, azamalamu. Azamalamu, akumama, anetolama. Alléluia, gloire à Jésus, notre roi, notre Seigneur. Totondi yo pona tongo na lelo oyo. Yenda pesi yo nanga pema na bomo. Yenda la musi yo zali ko netola ye. Ozali ko pambola ye bisika yo zali. Ozali ko kumisa monene na ye. La Bible dit que tout ce qui respire loue l'Éternel. Toali ko élevé ye, toali ko sanzola monene na ye. Apesi yo pema na bomo ye akumama. Ye oya la musi yo na tongo na lelo oyo. Asanzola ye elonga na yo, ye makasi na yo. Nani azalo kola ye, nani azalo kola ye. Yebisa ye tata merci pour la pema na bomo. Tata merci pour te nazali ozananga elongo. Tata merci nkolo na lalaki yo la musinga ina ngolu na yo. Tata yo obendi ngai katikati na renyo oyo. Tata na kumisi yo nkolo na pamboli yo. Otali ete maboko na eko bouger. Ba mususu maboko za ko bouger te na tongo na lelo oyo. Otali ete makolo na eko bouger. Ba mususu moye abuja ta makolo ezalite. Otali ete nzambe na ngai na lala ki lokola ebembe ala musingai na pamboliye pe likolo na nyonso to kumisaka e pona oya sala na ekulusu likolo na nyonso sujet na biso oyo leki ba sujet nyonso ya kogumba melezali ekulusu toli ko pambola ye pona ekulusu akomisanga mwana na ye akomisanga ekela mwasika asombanga na makila na koma ya ye na pamboliye loba nzambe yo za makasi na ngai makasi ya kosambela lelo eza yo lobi na bana kokoka kolamuka boete lobi na bana kokoka kolamuka boete yo pesinga makasi ya mpakasa yo pesinga makasi ya mpakasa oh tata na pamboli yo oh tata na tondi yo oh mokonzo netolama oh mokonzo pambolama yondo batelaka libota na nga mobimba mokonzi na nkembo yondo batelaki ngai na vaga liboso akonora virus yondo dali ko batela ngai odali ko batela mwasi na ngai ozali kobatela mobali na ngai ozali kobatela bana na ngai natondi yo kolo natondi yo nzambe lokola yo azalite nzambe lokola yo azalite yo tina na ngai ya kozala na sena moi oyo yonde tina na ngai yonde sengo na ngai kolo yonde kimia pe ekimelo na ngai yonde ebomba melo na ngai yonde bouclier na ngai na bengaka yo tata yonde tata na ngai tata oya yebi ngai tata oya yebi ngai ayebi ba caprice na ngai ayebi ba faiblesse na ngai ayebi ngai oza souverain sacrificateur
Okumama, oza souverain sacrificateur, yondo pesa bomo ipona ngai, yondo somba ngai, yondo komisa ngai ya yo, okomisa nga propriété privée na yo, na koma tempelo na yo, naza tempelo na yo, ofandi kati na ngai, naza résidence na yo, alléluia, na koma résidence na nzambe, nzambe afanda kakati na ngai, naza adresse na nzambe, naza na ba proof d'adresse ya nzambe, bilembo na ye za ba proof d'adresse, bolingo na ye za ba proof d'adresse, ozali kotali ete nzambe afanda kakati na ngai, naza na ba preuve ke nzambe, naza domicile ya nzambe, akumama, anetolama, mokonzi na nguya, afandisa nguya na ye kati na ngai, akomisanga moyenge beni, alongolanga na molimi, alongolanga na mvutuma, alongisanga bitumba ya butu, alongisanga bitumba ya moi, na koma ya ye, oh précieux sauveur, précieux sauveur, nzambe na nguya, yende fondement ya libota na ngai, soki natali sima bisika na wuta, natali bisika na komi, eza kaka nzambe, l'auteur et le compositeur de ma vie, yenda composa nzembo ya vie na ngai, yenda composa, soki batu bakoma ko apprécier yo lelo, soki batu bakoma ko apprécier nga lelo, yende l'auteur, yende le compositeur, yango na ye kozongisa nkembo epai na ye, yango na ye kopesa ye matondo, na ye kopesa ye matondo na tongo na lelo, na ye kopesa yo matondo nzambe na nga, na ye kopesa yo matondo lokumu, kembo masanzoli, nzambo ayokelaka nga mawa, soki lelo naza na bomoi, po ete ya yokelanga mawa, na koto hôpital, na bima, bisika batu mosusu ba bima kite, nzambe na nkembo, ya alimwisaka maladi na kati na nzoto, ye abikisaka ba maladi o ezanga nkombo, po aza nkolo, po kombo na eza likona ba kombo nyonso, na tombo likombo na tongo na lelo oyo, na tombo likombo na tongo na lelo oyo, na makanisi na ngai na pamboli ye, na motema na ngai na sanzoli ye, aza exalté, aza élevé, aza glorifié, aza magnifié, yende kimia na ngai, nzambe malamu, aza malamu koleka malamu na malamu, aza malamu koleka malamu na malamu, nzambe aboboto, abwakisaka ngai te, alembaka ngai te, lisungi na ngai, o ezanga kate na tango na pasi, tango na belelaka ye, ayokaka nga, ata na kati ya bandoto na nga, ata na bitumba na se na butu, yende secours na ngai, lisungi o ezanga kate, jamais yo ozanga, yo ne molinga mi malamu, na gumba mela molinga mi malamu, soki na lembi, yende lisungi na nga, na yoka kasoni te koloba bolembu na nga liboso na ye na lelaka, sanko yoka soni, liboso na ye nzambe, ayebi motema na ngai, ayebi eloko moko te bomba maka liboso na yo nkolo, okumama, yo oyo ba angel bazali ko gumamela, yo oyo bikelamu yezali ko gumamela, obongi na nkembo, yo oyo kota na tempelo ya nzoto na ngai, yo oyo komisanga tempelo na yo, okomisanga sanctuaire na yo, okomisanga sase nkolo na komisio, na pamboli yo, na tondi yo, na sanzoli yo, nzambe na banzambe, nzambe monene, mosusu azalite, alléluia, nazali komona bolingo na yo, na bomoi na nga, bilembo bolingo na yo, obeta bilembo bolingo na yo, eleki ba tatouage batu batiaka, eleki ba tatouage bolingo na yo partout, bolingo na yo nzambe, bilembo bolingo na yo, na koma lembo ya ngolu na nzambe, bomoi nange koma lisolo ya ngolu, bomoi nange ezali kotalisa ngolu na nzambe, nyonso kati na ngai, nkolo, nazali oya meritate, nazana na bata mokili, bazana ba mérite, bazana ba diplôme, ezotalisa makamba merita, nazana eloko moko te na kolakisa, nyonso jota ba immérité, my God, baza ba immérité, ba musu ba pesaka bango ba distinction, ba mérite,
nga nazala mérite ata moko te nyonso ngolu diplôme ya ngolu omoni diplôme oyo na méritaki yango te bapesaki nga omoni eloko oyo bana méritaki yango te eza ngolu omoni libala oyo eza ngolu omoni bana oyo eza ngolu omoni mosala oyo ngolu na yo nzambe ekangisanga monoko elolendo elongwa lolendo esila po ete naloba nini liboso na yo nzambe na bomoi elongola maloba lolendo etondisa masanzoli kati na ngai otondisa masanzoli ekoma kotoka kati na motema na ngai ekoma kotoka masanzoli ya ngolu nzambe na mawa moto na bolembu oyo abandaki kobeta mabaku ntango nyonso opesa ye makasi okoma kotambola elongo na ngai yo oza makasi na ngai yo nde mpole na ngai nkolo olongola molili nyonso botutu nyonso ya famille olongola botutu ya famille olongola ngai na se na bondoki na se na nguya ya satana na se na balianse ya bafamille olongola ngai nakoma ekelamu ya sika olongola ngai na se na molili nkolo tata merci kana ngai koma différent mpo na yo kana ngai koma différent odistinga ngai na famille okomisa ngai référence nkolo natondi yo napamboli yo nzambe na nkembo nzambe na banzambe mokonzi na bakonzi oza malamu na tongo na lelo oyo oza malamu na tongo na lelo oyo makasi na ngai ceinture na ngai oyo ezali komema stabilité na vie na ngai oyo ezali komema stabilité na santé na ngai nzambe homostasie oyo amemaka yango eza yo oyo amemaka stabilité balance na bomoi na ngai nzambe na ngai libanda na yo naza te nakokoma expire yo nde source ya inspiration na ngai soki yo te nakokoma expire sans toi je ne peux rien nkolo natondi yo soki natali libota na ngai sujet monene akokumisa yo natali santé na ngai sujet monene akokumisa yo baoyo toleka na bango baoyo toza na bango na condition oyo nzambe yango eza différent yo oza kopesa ngai kimia oza kopesa ngai esengo malgré bitumba malgré na kati ya komba nzambe aza na ngai elongo tu exerces mes mains au combat et mes doigts à la bataille tu exerces mes mains au combat et mes doigts à la bataille. Mon âme te bénit, mon âme t'exalte, mon âme te magnifie. Roi de rois, Seigneur de seigneurs, roi de rois. Na tomboli, mon nene na yo, lokola benele, epepa na tongo na lelo oyo, epepa likolo andaku na yo, benele oyo ezali nkolo Yesu, Giovanni si, tombola benele, na masanzoli na yo, tombola benele, tombola monene na ye, na manzela masanzoli na yo, bendele wana epepa banguna bayeba ete esika wana ebendele tombwami bendele ya elonge tombwami bendele ya masanzoli tombola ngolo kola sali au drapeau na Kinshasa tango tobane kokola avant classe banda il faut saluer au drapeau biso saluer au drapeau na biso yango tozali ko saluer monene na ye tozali ko saluer nkembo na ye tozali ko sala salut au drapeau alléluia mapinga nyonso bazawana pona salut au drapeau mapinga nyonso bazawana po ba saluer mokonzi mapinga nyonso bazali wana mapinga na nzambe baza wapi mapinga na nkolo na bomoi wapi mapinga ya l'Éternel des armées biso ba oyo na tongo alelo oyo to e salut du drapeau to e to sala salut de drapeau to pambola to la ko défiler liboso ya l'Éternel des armées to lati bibundeli na biso to la ko défiler devant le chef, l'Éternel des armées. Alléluia.
ayako tebo. Toi lui ko défilé, toi es salut des drapeaux, toi es salut des drapeaux na biso, toi lui ko saluer drapeau à mokondi, toi lui ko saluer drapeau à mokondi, toi lui ko pambola Jéhovah Nissi, nzama mapinga, adali ko passer en revue, adali ko passer en revue son armée. Nous sommes là pour na kotato la loyauté na biso pa ya mkolo, pour na koloba ete tozaya yo, pour na koloba ete tozaya yo devant mokondi na mokondi, devant oya pesi biso pema, devant oya sala biso tozala, tozali ko sala salut de drapeau na tongo la lelo, tobi ete rumela na yo, tobi ete yo zanzambe, tobi ete zanzambe likona ba problème na biso, tobi ete yo zanzambe likona bitumba na biso, tobi ete yo zanzambe likolo na news, tobi ete yo zanzambe oya salaka même na ba situation impossible, tobi ete yo zanzambe nani azalo koda yo kamwana na kata salut de drapeau, toali ko sopa masanzoli, tobi ete rumela na yo mokonzi eza yo, mokonzi eza yo, nzambe ya bokokisi na bilaka eza yo, soki na koma général eza yo, yo oza général aba général, colonel aba colonel, oza maréchal aba maréchal, oza le roi des rois. Nous saluons notre roi. Alléluia, alléluia. Pesaye masanzoli, pesaye masanzoli. Il est le roi, il est le roi, il est le roi. Adore le roi, adore le roi, magnifie le roi. Adonai, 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 Adonai. Yende azana fungola, yende azana fungola, yende azana solution ya problème na yo. Oza ko adorer o azana solution. Ba yembe la kamokonzi ndenge nini, ba bine la kamokonzi ndenge nini, ba salu la kamokonzi ndenge nini, ma pinga ba salu la kamokonzi ndenge nini. Salut au drapeau. Ba wana tout le monde silence devant le roi solennel, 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 solennel. To lui kolba à lui la gloire. To zali ko bois ka motole na biso liboso na ye. To bois ki ba couronne na biso liboso na ye. To bois ki ba couronne ya karabo. To bois ki ango liboso na ye. To lobi ete yonde bongi, yondo sengeli koza na couronne de gloire. Yonde le roi de roi. Bisote yo, yonde o bongi na nkembo, o bongi na nkembo. Nzambe nanga, nzambe nanga, nzambe nanga, nzambe nanga. Motema o ezali ko beta pou ezaye azali ko betisa motema nanga, makile ezali ko circuler ezaye my God, taché, ezaye, ba mususu nkolo, arrêt cardiaque, nzambe na ngai, arrêt cardiaque kolo, clotte ekangi ba veine, nzambe na mawa, soki yanga makile ezali ko circuler, ezaye, makambo ezali ko lekana na kata nzoto na yo yebite, mais ye ezali ko veiller, nyonse sala malamu, azali ko veiller, ete makila et traverser, ekele na cerveau, ekitati na makolo, nzambe na liko pambola, nzambo ya asalaka même ngana za inconscient, na sena pongi na lali, mais yazali ko veiller ete motema nanga rythme cardiaque ezala malamu, nzambe ya rythme cardiaque na ngai, nzambe ya rythme cardiaque na ngai, nzambe ya rythme cardiaque nzambe ya rythme cardiaque na ngai, ezaye, azali ko veiller ba foi na ngai, azali ko veiller rein na ngai, azali ko veiller to ya sucre, azali ko veiller mai ezala malade, azali ko veiller kata nzoto na ngai, azali ko veiller ba cellule nyonso nzoto na ngai, na yebite makambo lekalaka na kata nzoto yo, na yebite makambo lekalaka ba cellule ba nerf, makambo nyonso tu oyo ba science bazali ko tangisa biso, nzambe azali, nzambe ezaye matière nina azwa ngo wapi po akela manzako ya ngai, soki natali kaka manzako yo nalobi nzambe nzamba kubanga, natali kaka suki na nga nalobi nzambe asala ngo ndenge nini, atangela ngo wapi po akela mai ya misu, my God, akela mai moko babenga ngo mai ya misu, eza nzambe na yo, yende nzambe na bomo lolenga sala loposo oyo, soki na zoki ezali kanga pota, guérison ezalaka déjà na kata nzoto na ngai, my God, restauration ezalaka déjà na kata nzoto, atia dose ya restauration, atia dose ya guérison naturelle na kata nzoto, soko zoki mbala moko nzoto na yo ebani ko se reconstituer, yende l'auteur de toutes choses, l'auteur yenda pesaka nga kimia pe esengo,
yenda pesa kanga kimia pe esengo tango bato na mokili bazokisaka motema na ngai tango makambo na mokili ebetisaka ngai libaku yende esengo na ngai tango na koyemba tango na yembi a louange tango na bandi koyembela ye alongoli pasi apesi esengo nzambo yo aleki bombo na sukali aleki bombo na kitoko aleki kitoko na kitoko aleki kitoko na kitoko aleki malamu na malamu nzambo nazwa bopemi kati na ye nazwa bopemi yende repo na ngai yende sali ya réanimation na ngai za ye nazali ko réanimer via prière na ngai ye nazali ko réanimer via prière na ngai tata na pamboli yo tata na tondi yo nzamba bolenge na ngai nzambo ya luka ngai wana nga na bande ko luka yete nzambo ya zelaki nga na puis ya Jacob azalaki ko zela ngai tango banguna na baba ninga na nga batiki nga ba rejeter nga à cause ya vie na nga mabe ngai oyo j'avais 5 maris ngai oyo femme samaritaine mais ya zeli ngai azako zela ngai nkolo azamo kokisi na bilaka alongola soni na bomoi na ngai alongola soni akumama na tongo na lelo oyo il a été patient envers moi il a patienté pour zelangai il a patienté na bana ko yekola bien te ko beta mabaku ko bandela le même ba péché mais yazala ki patient azo zelanga na kola abane ko zelangai nzambe malamu akondana ngai te maloba nanga va et ne pêche plus akondana ngai te loba nanga va et ne pêche plus bolingo ya solo ezaye linga mi malamu tango nazali kokanisa ye tango nazali kokanisa makambo asala quelle reconnaissance masanzoli ya reconnaissance ezali kobima masanzoli ya reconnaissance ezali kobima pona lokumu na ye reconnaissance. Merci tata lisolo eza molai mokonzi lisolo eza molai soki nabandi kokanisa ndenge nakolaki na bolenge soki nazali kokanisa nzambe karatole nkolo naloba nini mosu nafandi nakangi monoko naza kocontemple kaka na kati na ngai maloba ezali kotoka ngolu nzambe malamu nzambe bolingo nzambe rythme cardiaque nanga nzambe rythme cardiaque nanga nkolo oya bikisaka cancer oya batelaka mabulu batimolaki ponga na kweya mabulu batimolaki ba piège batiaki ponga na kweya nzambe le Dieu de ma délivrance le Dieu de ma délivrance yende mokangoli nkolo nzambe nkolo rate shabo tegeze tolamo yambo bandeke babanda kokumisa ye yo tokateli bango livance très tôt le matin nous sommes là pour célébrer ye akufelaki bandeke te po bango bakumisa kanzambe na place na yo na kozela te le chant d'oiseau le matin. Moi je veux dévancer, moi je vais aller avant, moi je vais dire ngai oya kufela yambo bandeke babanda koyem yambo soso alela po la musaba oyo wana ngana lamuki yambo soleil eloba po engenga yambo soleil engenga pona kokumisa nkolo ngana za kongenga ayakaroboshe na ye kongengisa masanzoli na ngai na ye kongengisa yambo ete soleil ebima ngana ye kongenga ngana bimi yo bimi ngana bimi pona sala sali au drapeau ngana bimi pona loba mokonzi obongi na nkemo
Mongo na biso to et kitake mataka dollar na Kinshasa kitake mataka. Mais lui, il n'a subi ni changement, ni taux, ni variation, ni changement. Il est le même. Nous adorons ce Dieu-là. Sa fidélité est toujours la même. Sa fidélité demeure la même. Yeah. Oh, Kolo. Yahweh. Nzambe. Yewana. Aza tata na ngai. Ye nde na benga ka tata. Ye nde na benga ka tata. Ye nde na ko adorer comme mon père. Mon père, tata. Tata na biso. Oh. Tata na biso. Kareto loboshe. Karabrase toloboshe. Tata. Amemaka nga na mapeka na ye soki na lembi. Amemaka nga na maboko soki na lembi. Kolo. Soki na lembi na ka tata na zokoka te. Tata na leli lisusu. Tata na beti libaku lisusu. Ya zwaka nga amemi ngai. Il me fait traverser les temps difficiles. Pour ça, il y a des mémakangai. N'est-ce no katisa qui désert wana. N'est-ce no traverser qui ta wana difficile. Na makolo wapi. Na makolo na ngata chaki nga na mapeka na ye. Makolo na ngese lemba ki nango. Ya chaki nga na mapeka na ye. J'ai traversé, my God. Yende liziba na nga na kati na désert. Na tambolaka na liziba. Yango na kaukaka te. Na tambolaka na liziba. Na tambolaka na vazite. Naza na cruche te. Cruche silaka. Naza na vazite. Mais na tambolaka na liziba. Na liziba. Yango esengo na yo kosila te. Yango kimia na yo kosila te. Po liziba afanda kakati na nga. Mayo na mele koma liziba. Mayo na loma na mele koma liziba. Ezaye. Ankolo. Kolo. Bolingo na yo eleki caresse ya mwasi. Bolingo na yo nzambe. Quand tu m'environnes de cette gloire, quand tu m'environnes de cette paix, quand tu m'environnes na kimia moko boye, je me sens à l'aise entre tes mains. Je me sens à l'aise, Kolo. Yango wana jazozo moto na yazota na poitrine ya nkolo. Epemelo. Yende kandolo boshe karabo. Jacob achaki moto na libanga. Janzui moto atie na poitrine. Na tongwa lelo na yekama na yo. Na tongwa lelo o na eko tia moto na ngai na poitrine na yo. Na yo ka rythme cardiaque motema ya nkolo Yesu. Na yo ka motema na ye kandoshe. Oza koloba na ngai na lingaka yo. Oza koloba na ngai I love you. Motema ya nzambe na yo ka bolingo. Oza koloba ete na kotika yo te. Bimi na monoko te, bimi na motema. Pona tie moto na ngai na poitrine na nkolo naza koyoka. Nazana yo na kotika yo te. Na bomba yo. Je connais les projets. Nazo yo kango. Nkolo. Eza lobela ngai kolemba te. Eza lobela ngai na tongwa lelo oyo ne t'inquiète pas. Eza lobela ngai na tongwa lelo oyo esilite nano esilite. Pona tie moto na ngai. Likolo na ye. Na s'appuyer na mokinité. Na ye na tongwa lelo po na za na makasi te. Journée zali kozelanga na binkolo soki yo te na kokoka te. Na yebi ko pusa mutuka me naza na posa na yo. Na yebi ko sala mosala wana me naza na posa na yo. Na yebi ko lamba biloko me naza na posa na yo. Na yebi ko tambola na me naza na posa na yo. Pour le bien te sans moi vous ne saurez koke lokote. Sans toi même atako brosa pamba na kokoka te. Sans toi sangolu na yo ankolo. Oza l'indispensable. Yo ne muwa ya bombo inanga. Yo no pesa ka saveur na bombo inanga.
oya longolaka ba stress ya bomoi, oya longolaka ba stress na bomoi. Bato baza kokama me yo vivaka ndenge nini, yo zalaka stressé te, eza ye. Ba mosusu ba boma mabala, ba mosusu ba se suicida, ba mosusu ba zo ba décision songolo pangala. Me yo ngolu to pamboli to netoli. Azawana longo na yo, azawana longo na yo, azawana. Oui, bisiko zali ye pas zali. Bisika wana ozali ye pas zali na ndako na yo wana na chambre na yo azawana communier na ye azawana loba na ye azawana misopa na liboso na ye azawana po azali ko restaurer vie na yo ya prière, azali ko restaurer communion na yo, azali ko restaurer alingi bo passer bata ensemble, alingi bo passer bata na ye azoloba na yo I miss you na bana ko luka bata ya boye ngai na yo na bana ko luka bata ya boye na talisa yo combien la lingaka yo na bana ko luka bata ya boye ngana yo kaka ngana yo to solola masolo ya kati ngana yo na bana ko luka bata ya boye tala combien, voyez combien l'Éternel est bon, voyez combien sa bonté m'entoure. Naza ko yetola na mota bolingo na ye aya karoboshe naza ko yetola soki malile eza libanda nga naza ko yetola na mota bolingo na ye santé et voyer yetola na mota présence na ye yetola na mota présence na ye ankolo yetola bolingo zali ko pela kati na yo maloba na ye babi ete nos cœurs ne brûlaient-ils pas quand il nous parlait, nos cœurs ne brûlaient-ils pas toza ko yetola tobo toza la tiède tobo toza la froid toza ko yetola na moto ya bolingo na ye na moto ya ngolu na ye quand nous contemplons, quand nous méditons sa parole yango ne ko yetola toza ko yetola toza ko yetola na moto ya bolingo na ye na kata microwave na ye adako update biso kona maka adako actualiser biso ya lelo nzamba lelo na moto bolingo na ye lelo na tongwa lelo na ye ko yetola na mela café wana e chauffer motema na ngai e update et mettre au jour ya lelo alobi je suis celui qui suis ya lelo oh voyez combien il est bon, voyez combien il est bon. Wana za komona mokileza na tina te, wana za komona mokileza na tina te, yende tina na ngai, yende sengo na ngai, yende malasi na ngai, yende si tu mentes mon âme, me donne et tout monte mon âme, m'empêche de faire l'amour. Brise la force de moi qui tout monte mon âme. Oui, brise. Katna, yo moko bani ko tubela. Sans modérateur ayebisa yo ke yo moko na kati ya présence Zacha bani koloba na kozongisa na estrokaki te na kobenga ndeko wana na kobenga yeto na kobongisa relation na ngana ndeko wana ba yebisi yo te ba te yo te Pierre a moni pêche miraculeuse alobi je suis un homme pécheur. Esaïe a moni vision ba te yete. Alors malheur à moi, car je suis un homme dont les lèvres sont impures. Esaïe nana teyo, nana yebisio. Mais tant que vous avez la présence na ye, ankolo.
Kande sheba tolobosa. Tango za na présent bako yebisa yo te yo moko te na soutenir mosala na nzambe yo moko badi ko zo ba décision yo moko akanto sheba ndorobo. Personne ne va te manipuler, personne ne va te dire toi-même c'est kokomi sika wana. Oh, brise la force de moi. Aïe. L'olendo tu ezali ko se fondre. Posa na moto za ko yetola. L'olendo tu ezali ko se fondre. Eza ko se fondre. Hey, les solides sont comme un liquide. Hey. Ah. Bolingo na ngayo. Bolingo yo. Esengo na ngayo. Esengo yo. Makasi na ngayo. Makasi yo. Ah. Brise la force de moi. Combatte mon âme. Alléluia. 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 Que mona yo. Kokumama. Oneto la manatongo la lelo oyo. Oneto la manatongo la lelo oyo. Lokumu kemwe bongi na ye. Lokumu kemwe bongi na ye. Asanzo lama. Asifiwe. Asifiwe. Mungu wangu asifiwe. Hey. Mungu wa majabu. Le Dieu de miracle. Le Dieu de miracle. Hey. Nzamba bikamwa. Nzamba kamwisaka. Yango to benga ke nzamba bikamwa. Nako bange loko te. Yende Alpha nanga. Yende Emmanuel nanga. Yende Omega nanga. Kembo. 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 Brise. Kumamana yo. C'est moi. Brise la force. Hante mon âme. Oui, brise. Brise. Brise la force de moi. Qui combatte mon âme. M'empêche de te ressembler. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Yara brosotol, broka segerebe, ratolege shandoro brosakayama, kerebe shikaroto. My God. Landere breketo, lo shindo. Kanale kolosoto, lo borate gele matero broto lo shenda. Ragazeka, retoloko, brotoko, lamande, recreto lobo chatalebe, recratoloso, yamakelebe, kande rebabosha. Dans ta présence, brise. Brise. Brise la force de moi. Oui, qui combatte mon âme. Brise l'orgueil dans mon cœur. Brise la jalousie dans mon cœur. Oh, je vais ressembler à Jésus. Makasi nanga. Esengo nanga ikolo. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Hosanna, Hosanna, Hosanna. L'insoumission brise ça. L'insoumission, l'indiscipline brise ça en moi, Jésus. Brise ces choses en moi. Je veux ressembler à Jésus. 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 Karabro soto lobo, shekaramando robo.
Hey, nous sommes devant le Seigneur. Ozali bosona mokonzi. Ozali bosona mokonzi. Ozali yetola na moto wana ezali. Yetola na moto wana. Oh. Kaba shetere babosha rabroto gozo. Hallelujah. Hey, karato shebarabo santoro bobobobosha merebesha. Rebrosoto. Bien-aimé, persévère. Toye na liboso na ye. Toye liboso na mokondi. Kolo na nyonso. Kolo na nyonso. Oya kutani na ye. Oya kutani na akobanga te. Oya kokutana na pendant la journée. Soko kutani na ye. Okobanga te. Oyo kutani na ye pendant la journée. Si tu sais te tenir devant Dieu, rien ne tiendra devant toi. Rien ne pourra tenir devant celui qui se tient devant Dieu. Rien ne pourra te tenir. Rien ne pourra te faire face si tu étais devant la face de Dieu. My God. Karabrotolobo, Shandereba Satolobo. Jésus. Rumela liboso na ye. Alléluia. Brise. Jésus, mon sauveur. La télématolokolo se carabroto. Gusha mandre terebro. Roto gajimande reclato le magaleteshe. Rate gezitando robroto gozuta mangretele. Handorobo shekarabababos. Kena mareto loto broto go shabaraboshi. Regrato lo zuta magretele menele baba. Handoro brotagasala. Il est en train de restaurer ta vie. Koba kokomine na ye. Eloko moko za ko salama na vie na yo. Ada ko restaurer ba brique, ada ko restaurer miraille, ada ko restaurer miraille wana, ada ko restaurango. Hey. Hey Yahweh. Kalaboshe kareto lo soto. Jésus, Kema Tolobosha Nerebo Rotola Mabrekela Sandorobobosha Eya Kelena Kalotolobo Kalatela Gesa Retoko Shora Brotogo Zote Kemo Jésus. Et brise la force de moi qui combatte mon âme. Oh, hey, eza moto na yo eza na protéine na ye. Makamozo yo kawana eza moto, eza moto, ozako yetola. Ozo sentir makambo na nzoto na yo dans ton âme, même dans ton corps, dans ta chair, tu sens des choses. Parce que là, sa présence est là. Moto eza kopela. Moto eza kopela na tongwa lelo oyo. Moto bolingo ezali kopela pona yo. Oui, makambo belé et comme si yo froid. Et comme si yo froid. Le feu est là. Le feu de son amour est là. Le feu de sa grâce est là. Moïse amonaki moto, amonaki buisson wana, amonaki yango. Yes. Karatolema. Oh Jésus. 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 Ça fait longtemps, peut-être aux hommes à boité.
Ça fait longtemps peut-être aux bangonga ya boete talankola pesio pour aller au restaurant malingi tozonga ndenge tozalaki. Daniel priait 3 fois par jour comme auparavant. Daniel a maintenu sa vie de prière. Oh Nkolo restaurateur. Jésus. Jésus. Il y a un travail qui se fait. Ezana mosala moko molimo na nzamba na kosala kati na yo. Azongisa yo, a renouveler yo. Ah. Kembo na ye. Brise la force du péché en moi. L'ennemi de mon âme, Seigneur. Nasalela yo na motema nanga mobimba. Nasalela yo na motema mobimba. Kembo na yo, kembo na yo. Posa mokili nzambe na lingi yango te, na lingi yango te. Je veux te ressembler. Avant obimaka, otalaka miroir. Osako otala, toza liboso miroir ya présence na ye, miroir ya liloba na ye, na midanza komitala. Je ne veux pas la bima na mokili kaka boete. Je ne veux pas sortir ça na mitala. Moi na mwasi na bimaka sa tala la miroir. Yo mwasi ya libala. Yesu ne mo bali na biso avant na bima na zakotala. Zakotala na miroir. Pe na zakoloba brise, brise-moi. Brise la force de moi. Je t'en supplie. Je veux ressembler. Mobali nanga sepela. Je veux ressembler à mon Jésus. Je veux ressembler à mon Jésus. Tango na kobima libanda batiba mona Jésus. Tango na kobima libanda batiba mona Jésus. Na mosala nanga batiba mona Jésus. Belle famille nanga ba mona Jésus. Bokilo nanga mona Jésus. Bana nanga ba mona Jésus. Ah, yo zalaki na présence na ye. Oza ko ganga ko finga lokola soki non. Oya zalaki na présence na ye. Nous transformons, nous parlons de gloire en gloire. Les visages découverts dans sa présence. Ah, kumama. Ah, kumama. Ah, kumama. Akumama. Rabrotolo gauche rabrasete. Eza exercice otozali ko sala elongo. Eza exercice pour te yo ozwa élan, pour te élan o etika la libela, pour te élan o etika la libela, et habitude o etika la libela, et comme coutume na yo, comme habitude na yo, na lamuka na tongo, na lamuka na tongo, na lamuka na tongo. Karabrotoloboshe, kandorobobobo, sakaramandere babosha. Et comme parti na yo, et comme lifestyle na yo, et comme vie na yo. Yango yaka, tozongela bisaleli wana. Ozalaki nango na Congo, ozalaki nango tango bobandaki na ye. Nenge salaka mabala mingi, na ebandeli moto abolingo, na ebandeli moto abolingo. Mais après tant que bana ba botami, après comme ba année leki, bolingo comme froid, yango to na moto wana, ato a réchauffer biso. Na bande daka chéri ernyo surtout, et si ka ya zali yo lingi pasa, et si ka obozo le ba tamula ina téléphone, 1 heure, 2 heures, 3 heures du temps, 5 heures téléphone est chauffé. Oh Nkolo, yango to zongi. Yango toza ko gêne la biso eza po tolingi makabu wana Nkolo na moni na komi ya kokauka. Arrose-moi nazalaka boete, tozalaka boete na yo, tozalaka boete. Emmanuel era ema Alléluia. Oh, na ebaneza kisoko yoki kaka nzembo maboko ezo mata yango moko bolinga motema nanga esengo nanga yaya Emmanuel maema nzambo ya kosaka te, nzambo ya kosaka te.
Emmanuel. Nos cœurs ne brûlaient-ils pas? Aïe, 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 aïe. Ezako toka toka motema nanga. Zama kosaka te. Mokokisi na bilaka ezaye. Emmanuel. Emmanuel. Natongwa aleluya ya Emmanuel. Alléluia. Azalia wa aleluya. Emmanuel. Emmanuel. Lokumu. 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 Moïse a été, nous ne partirons pas d'ici sur Yotamoïna Bisote. Ta présence est l'équipe Cana. Aujourd'hui, Sangana Kelena Cana sans toi. Sans ta présence, Cana ressemble à un désert. Oui. Sans ta présence, Cana ressemble à un désert. N'a aucun été. Si toi-même tu ne marches pas avec nous, ne nous fais pas partir. Yangoye Salut était sans moi, vous ne pouvez rien. Sans moi, vous ne pouvez rien. Kola kumama, kola pambolama, nzambe akumisama. Alléluia. Gloire soit rendue à notre Dieu. To pamolier, to betelie maboko. To pamolier, to betelie maboko. Kolo akumisama, kolo anetolama. Azama lamu, nzambe monene, nzambe monene, nzambe nankembo, akumisama, asanzolama, akumisama. Na tongola lelo oyo, deuxième jour na biso, toza liboso na nkolo. Tozali boso na mokonzi apesi biso makasi alamusi biso na tongo la oyo tozali ko yetola na présence na moto ya présence na ye nzambe na nguya etolingi ete nkolo asala biso ngolu exercice oyo tozali ko sala ekoma lifestyle na biso atatangu 5 yango objectif ya makambo oyo atatangu 5 jours oyo ko lekana yo otikala nango totika to monument wana ezala neti échanger ba oba tongango ba kufa ba kenda mais monument etikala yango kola lingi yango posa ya nzambe kolo tango 5 jours ko tango vendredi sili samedi na tongo wana na lamuka boye pe na bondela rapidement dans quelques 5 minutes parce que nous voulons plus passer de temps dans la prière. Nous voulons plus passer le temps dans la prière. Nzambe aebisaki na Josué, boitoza na Josué chapitre 1er. Tango Moïse a koufi, aebisi Josué était que nul ne tiendra devant toi. Nul ne tiendra devant toi. Aebisi Josué bongo, maloba oyo que nul ne tiendra devant toi. Mutumo côté, à côté lema, liboso na yo, nul ne tiendra devant toi. Et que ça la matango dans Josué chapitre 1 verset 5 mais tobani na verset 1er rapidement après la mort de Moïse serviteur de l'Éternel donc izaki tamoko ya pasi Moïse ozalaki leader Moïse ozalaki ko kamba biso tango Moïse akufi to ete seke esili nango ye muta bimisaki biso na Égypte akufi akomisi biso na destination te akufi na nzela moto li konti ya famille oyo bandaki ye o to talelaki ye o bandaki ko enseigner biso ya akufi to komite seke esili nango to zonga la biso na Égypte comme Israël bazait toujours na tendance wana eloko muke to zonga la biso na Égypte siko moto abane ko maîtriser bango moto oyo abane ko pesa bango abane ko encourager bango ko motiver ko teya bango ko diriger bango akufi. La Bible dit après Josué chapitre 1er, après la mort de Josué, serviteur de l'Éternel, l'Éternel dit après la mort de Moïse plutôt, après la mort de Moïse, serviteur de l'Éternel, l'Éternel dit à Josué, fils de Nun, serviteur de Moïse, Moïse, mon serviteur est mort. Maintenant, lève-toi.
Oh, 40 jours, oh, to lela, oh, to salabo, oh, comme mawa, alobi makambo les zate, maintenant. Mais kolo, nana, si ko lela te, kolo, mais blessé, wane zakaka siko, mais kolo, passe na so yo kakabi, lève-toi, maintenant, lève-toi. Passe ce Jourdain, toi et tout ce peuple, pour entrer dans le pays que je donne aux enfants d'Israël. Tout lieu que foulera la plante de ton pied, je vous les donne, comme je l'ai dit à Moïse. Vous aurez pour territoire depuis le désert et le Liban jusqu'au grand fleuve, le fleuve d'Euphrate, tout le pays des Étiens jusqu'à la grande mer vers le soleil couchant. Nul ne tiendra devant toi tant que tu vivras. Je serai avec toi comme j'ai été avec Moïse. Nul ne tiendra devant toi. Et Elikanisi, auto Seigneur, il te saisir que celui qui se tient devant Dieu, nul ne tiendra devant lui. Celui qui se tient devant Dieu, nul ne tiendra devant lui. Pointé, il se tient devant Dieu. Alléluia. Il dit, nul ne tiendra devant toi. Motomoko ta kote le melayo. Pointé yo. Oyebaki kote le maliboso na nzambe. Donc celui qui passe du temps dans la présence de Dieu, celui qui se tient devant Dieu, nul ne va tenir. Et l'on commande et kote le mela. Oyo a telema ki liboso na nzambe. Oyo a rumela ki liboso na nzambe. Ces deux mots, c'est tenir devant Dieu. Et ça autre ko sala. Et ça, autant que il y a dans la prière, nous nous tenons devant Dieu pour l'adorer. Nous nous tenons devant Dieu pour le célébrer. Batouana, ceux-là qui se tiennent devant Dieu, nul ne tiendra devant eux. Anaye ko sakola la vie na yo, yo otoza na yo elongo, yo oza connecté. Nzambe pas za koloba na yo, nul ne tiendra devant toi. Bako meka, mais bako tenir te liboso na yo. Yango wana l'ange avait dit. L'ange avait dit na Marie, tango pesa ye annonce que Marie tu seras enceinte. Marie a commis, est-ce que ça la manenge nini na yebi mobilité? Réponse ya ange a yebi sa ki nini. Tozana Luc chapitre 1er, Luc chapitre 1er à partir du Luc chapitre 1er à partir du verset Tobani rapidement, même à partir du verset 11, juste premier, à partir du verset 11, tu n'as verset 19. Luc 1er, toujours prier dans la dimension, il y a qu'on se tenir devant Dieu, Luc chapitre 1er, à partir du verset 11, alors un ange du Seigneur apparut à Zacharie, et se tient debout. C'était plutôt Zacharie, non pas Marie. L'ange de l'Éternel apparaît à Zacharie et se tient debout à la droite de l'autel. Zacharie fut troublé en le voyant et la frayeur s'empara de lui. Mais l'ange lui dit, ne crains point Zacharie, car ta prière a été exaucée. Ta femme Élisabeth t'enfantera un fils et tu lui donneras le nom de Jean. Il sera pour toi un sujet de joie et d'allégresse. Et plusieurs se réjouiront à sa naissance, car il sera grand devant le Seigneur. On zamba pesaka, il sera toujours grand. On zamba pesaka et même à joie et allégresse, car il sera grand. Il ne boira ni vin, ni liqueur et ni vin, ni il sera rempli du Saint-Esprit. On zamba pesibiso, oya monene, oyo comme esengo, oyo comme ma pe ezape, ezo me mabiso na mama kamusus, oyo toko sala ta cause ya loko pesibiso. Abi il sera grand, il ne boira ni vin, ni liqueur et ni vin. Il sera rempli du Saint-Esprit dès le sang de sa mère. Il ramènera plusieurs fils d'Israël au Seigneur leur Dieu. Il marchera devant Dieu avec l'esprit et la puissance d'Élie pour ramener le cœur de père vers les enfants et les rebelles à la sagesse du juste, afin de préparer au Seigneur un peuple bien disposé. Verset 18, Zacharie dit à l'ange, à quoi reconnaîtrai-je cela? Là c'était Zacharie, non pas Marie. À quoi reconnaîtrai-je cela? Car je suis vieux et ma femme est avancée en âge. Yoga réponse, il y a ange. L'ange lui répondit, je suis Gabriel, je me tiens devant Dieu. J'ai été envoyé pour te parler et pour t'annoncer cette bonne nouvelle. Gabriel, Zacharie, à quoi reconnaîtrai-je?
En quoi reconnaîtrai-je? Au lieu appeler ça y est signe, okoye bango, okomona boye, ekosala maboye, yoka réponse ange alobi, je suis Gabriel. Je me tiens devant l'Éternel. Phrase one et lobi nyos, comme je me tiens devant le Seigneur. Ezaloko o lobinga eza o nzamba lobi. Je me tiens dans la porte-parole yankolo. Je me tiens devant l'Éternel et j'ai été envoyé. Pourquoi il m'a envoyé? Dieu envoie ceux-là qui se tiennent devant l'Éternel, ceux-là qui se tiennent devant l'Éternel. Oyo ba rumela kaliboso na ye, nzamende atinda kabango. Ayebisina Josué, nul ne tiendra devant toi. Quand toi tu te tiens devant l'Éternel, nul ne tiendra devant toi. Bah problème est que ya mais yoko longa. Comment ça Josué, nul ne tiendra devant toi. Il était yoko longa. Oh nyon soit côté de melayo, akokwe na sena bokonzi na yo. Na déclarer na vie na yo. Yo oh ozali ko construire vie à prière. Yo nanga otali ko se tenir devant Dieu. Je déclare au nom de Jésus dans ta vie que nul ne tiendra devant toi. Que nul ne tiendra devant toi. 1000 tomberont à gauche, 10 000 à droite, mais toi tu ne seras pas atteint, car toi tu te tiens devant le Seigneur. Nzambe apamola yo, tika ete ezala méditation na yo, ezala méditation na yo, yekola to yekola, nous tenir devant Dieu, nous tenir na présence na ye, ko rumela, oya rumeli, oya sako se tenir devant Dieu, nul ne tiendra devant lui, nul ne tiendra devant lui, nul ne tiendra devant lui. Bako ya bako meka, mais bako kokate, bako kwe na sena bokonzi na yo, parce que yo, tu as appris à te tenir devant le roi des rois, devant celui qui a créé le ciel et la terre. Je suis Gabriel, je me tiens devant Dieu et j'ai été envoyé. Il m'a envoyé, il m'a investi de cette puissance parce que je me tiens devant lui. Il m'a mission. Mission n'a échoué parce que je me tiens devant lui. Ma mission ne va pas échouer. Toi aussi tu ne vas pas échouer parce que tu te tiens devant Dieu. Oko échoué oko longa parce que tu te tiens devant Dieu. Maladi wana eko tenir te devant toi. Likamo wana eko tenir te devant toi parce que toi tu te tiens devant oya nzamba bikamwa source ya solution. Source ya solution. Bitumba wana eko tenir te devant toi. Et loko wana eko tenir te. Eko tenir te. Tatola yango eko prier. Problème wana eko changer nanko. Pena ndamwa kanai. Pour que moi, je me tiens devant. Pour na kenaka devant, qu'on na kenaka funda nyos. Tant na kenaka devant Dieu, je le dis. Na ibisaki makambu nyos. Après tant na wute pa naye. Après émission nul ne tiendra. Moïse a balé qu'on s'est tenu devant Dieu. Et Pharaon n'a pas pu tenir. Tant que devant Pharaon, Pharaon ne pouvait pas tenir devant Moïse. Il ne pouvait pas. Parce que Moïse, avant que ne pas Pharaon, abandonna ne pas ya mokonzi. Il y a tout ça banda awa. Na tongo, tout ça nous nous tenons devant Dieu. Après, quand on va faire face à la journée, on recoute na makambu na journée. Makambu ndenge na ndenge. Mais yeba, parce que tu as oh, abi, je suis Gabriel, je me tiens devant Dieu. Donc, et ça habitude nanga. Non pas je me tenais, mais je me tiens. Et ça habitude nanga. Et comme habitude na yo, oh, ça la pour le papier, je suis Gabriel, je me tiens devant Dieu. Nanya ko sakana na Gabriel, oh, ya se tenaka devant Dieu. Nanya ko sakana, oh, ba sakana, oh, ya se tenaka devant Dieu. On ne blague pas avec lui. Parce qu'il vient avec le rhéma. Il vient avec la puissance de la vie. Je me tiens devant Dieu et j'ai été envoyé. Ceux-là qui se tiennent devant lui. Et quand tu te tiens devant lui, tu contemples sa face. Tu le ressembles. My God. Il y a un moment là, ange ming. Gabriel, elle, Joël, elle, la Gabriel, Joël, c'est semblable à Dieu. Quand tu te tiens devant Dieu, Dieu a coupé ça, elle naïe, elle voilà qui, comment naïe, à elle, Gabriel, Joël, Ézéchiel. Ba el wana ne to baka duel oya wumela na présence tanzambe azui parti à kombo na ye a bambia ngona yo sikoyo nanya ko telema parce que quand toi tu te tiens là ozana el ya nzambe ozana abi je suis Gabriel nkolo abakisa el na kombo na yo parce que tu te tiens devant Dieu kolo akumama Kolo akumama, yes, Daniel. Oh, Elwana. Secret na bango. Bazwaka Elwana na présence dans Kolo. Bazwaka Elwana quand il se tient devant Dieu.
Ah, Nkolo, Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe monene. Celui qui se tient devant Dieu, nul ne tiendra devant lui, nul ne tiendra. Nul atali kamangwe rumela et rumeli nengenine yeba ete yo no zamolongi yo no zamolongi. Je suis Gabriel, je me tiens devant Dieu et quand je viens na kiti tuko na mokili, quand j'affronte la journée, je viens avec l'autorité de Dieu. J'agis au nom de Jésus, j'agis na kombo na nzambe naza lokola ndenge na Kinshasa ya mende porte-parole. Je ne parle pas de moi-même, non pas de ma propre autorité. Je parle au nom du gouvernement. My God. Je parle au nom du gouvernement. Nenge ambassadeur appelle ça point de vue na yete. Ambassadeur Alobaka, au nom, il représente. Je me tiens devant Dieu. Ah, c'est beau de se tenir devant le Seigneur. C'est merveilleux de se tenir devant Dieu. Quand tu te tiens devant Dieu, attends à office wana. Et l'autre monte au télémélayo. Yango Zorobabel. Qui es-tu, grande montagne, devant Zorobabel? Oh, yebi Zorobabel. Oh, ya se tenara devant Dieu. Yoko télémélayo. Tu seras aplani. Je déclare au nom de Jésus. Montagne wane kozala aplani. Montagne wane kozala aplani au nom de Jésus. Parce que toi, tu te tiens devant Dieu. Oza monte, oza lokola bangote. Tu te tiens devant Dieu. Kolo akumisama. Je ne veux pas abuser de notre temps. Nzambe akumisama. Ozaki première session nabiso, deuxième journée, première session nabiso. Et pensez au Nzamba lingi au bandanango. Je me tiens devant Dieu. Ozala, celui qui se tient devant Dieu. À toi, un problème, va te tenir devant Dieu. Oli Kamouboy, va, même ma lettre wana devant Dieu. Même ma problème, même ma mokumba wana devant Dieu. Oyoka nenge eko fondre, oyoka nzambe ako niefu la problème wana. Qui est plus grande montagne devant Zorobabel? Mema yango epai na ye. Tongo nyonso yaka liboso na ye. Tiens-toi devant. Soko lela liboso na ye. Lela libo. Et rien ne pourra tenir devant toi. Et nul ne tiendra devant toi. Nul ne tiendra devant toi. Kolo akumisama. Deuxième session na biso tokozala de 12h à 13h. Lelo lisusu nous serons là na Facebook live pe na conférence nazo pambola nzambe pona ba neko oyo baza na conférence baza fidèle toza ko luka nzambe elongo de 17h à 18h nous serons encore là. Toza ko tonga vie après na biso parce que but na biso la restauration de la maison de prière. Ma maison sera appelée maison de prière et nous voulons que ça restaurer. Et le fait de se tenir devant Dieu, ça nous aide à restaurer cette vie de prière. Kolo a kumisama. Partagez la vidéo. Quelqu'un quelque part a besoin de bénéficier. Oyo yo nanga tali ko bénéficier. Penzambe a kumisama. Kolo a pambola yo. Journée malamu naliko proclamer ngona kombo na Yesu que nul ne tiendra devant toi. Va na elonga. Nul ne tiendra devant toi. O comprendre ngo lelo. Na comprendre ngo lelo. Tant au coup d'un problème pendant la journée, yo oyebiete, yo matière obakelela yo, nul ne tiendra devant toi, nul ne tiendra devant toi, nul ne tiendra devant toi. Kolo apambola yo, journée malamu ndaku na yo, ezana sena li pamboli na nzambe, na proclamer santé divine, na proclamer protection divine, na proclamer faveur divine, pena lobi ete nul ne tiendra devant toi. Ce qui a ça kolonga bango me yo, babi yo, devant toi qui me suis, devant toi nul ne tiendra devant toi. Gloire soit rendue à notre Dieu. God bless you. Amen. Amen. Merci Jésus.